Messieurs, dames, tango koki. Natondo bino matondo mingi esengo penza ya kozala susu oboso ya baitando na bino baibozi penza libaku malamu ya kolandanga epa wapi bozwa mi penza libanda ya mboka na kati ya mboka penza na tombe bino bolandi bolamu pamba te eza esika wa tobetaka masolo kasi na ndenga bosolo so tomingaka bilembo bosolo nde na kati esika elongo kosimba te tozana mpona kobongisa Antoine Tshombo Tshisekedi zobunda mpona ekolo kotambola koluka lolenge nini kimia ekota lelo yo makelele ya lamuka na makambo etali loi wana ezo déranger bato na nini tokobeta lisolo ya loi wana ndeko Prince Mpenge ake susu musika mpona koloba pouvoir to ba soda ayekuta ba policier te ya lobi penza to ba ka FARDC nde muto esali ba dégâts ya 30 et quelques personnes on ndeko epenga zolo bala munoko kaseza na ba preuve te et to découvrir ngo soki ya solo to ya lokuta pamba te eloko so esalami na Congo tozanga koyeba te bref ani Kabila tanga banda oboma bato to banda mona bibemba bato soki to moni bibembe te to banda mona place wana makile tikalaka kasi soki bato bazoki na palais du peuple wana bato bazanga ki kokanga to makoki ya kokanga ba photo kasi makila to moni te tozoyoka kaka na audio na ba histoire bazobetela biso est-ce que opposition to banda kozela ekoki ko pousser pouvoir asala makambu ona ndenge sengeli nde yango oyo ko sala biso no soto benda mayele to poussa ngo penza musika opposition oyo ya lobby lelo eza susu bongo te ezoka musabiso tokobeta ngona kata lisolo awa na yambi pongo ndeko Sardou aza moko ya balobeli ya baimboka Congo tokobeta ne penza masolo ndeko Sardou penza na pesi ombote pe na yambi malamu. Bonjour ndeko journaliste, bonjour na wamiloma nyonso o bazuli bako ya kolanda biso na nzela na singa tope na itando ike epi bonjour na yo mama journaliste. Mwana mboka lelo yo tokobeta masolo ya loi pe kasi yambo tokobeta masolo ya loi oyo sali ke ndeko Penge aya po ndeko Devos balobi maloba mibale Devos kitoko aza secrétaire général ya SID aya ka lobi ba buki to ba beti moto mondoki lisasi awa ikoti e buki moto soki lokolo soki ndenge nini kasi balandeli ba information moto wana si asala ki accident avant événement kasi lelo yo ndeko Penge yesusu na télévision aye koloba ye na maloba na ba audio ete bato bazokaki bato bazwaki penza bakuya makasi bazalaki ba 30 et quelques balobi pe plus grave Tshisekedi azolinga mema bango wapi liberté d'expression na Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo motoyen na mais tous en régime d'information pour ça la sitting et ma bête puis ba congolais pour revendiquer et ma bête mais le coup là tous en régime d'information informé pour encadrer sitting na yo surtout lo baké ndenge bango babimaki place wana basenga ki nzela te régime d'information ba informer te ceux qui ba informer qui la police a qui encadrer bango et en plus bato ba ko ça la sitting na parler du peuple ça problème était liberté d'expression et inde mokonzi ya mboka ye nango kwa ko ça la sitting eza mabete mais moto ko ça la sitting azana lichette arme blanche bakutani na bato ya ndeko nanga mboso ba ki pe soutien ndeko mboso babimisi machette bakata bato basafrontaner entre bango na dynamique mboso bango ba yena machette et puis je te dis aux assure et puis la vérité ndeko abetaka tolo soki muzito nani soki Martin soki nani ona babengaka azana parti na SID atika kotanga la muka DG Panzana la muka ezaki lisanga ya bato SID na limité ba ko mobiliser 11 personnes SID bato mona ki wana ezaki ba kuluno ba président eli 11 personnes président eli muta obanga mapono mo benge président eli nenga ko sarabino député eli il faut le voir kitoko parti lokola SID bana capacité à mobiliser 11 personnes te bazwa ki ba kuluna tellement kuluna soko pesie kanyaka akotia lichette na pembeni mosolo pesa ke lokola ezaki mo kemi 500 to pe 2000 tango akwana lichette akoluka mususu eza bango mutu bayine na affrontement na ba video na balakisi yote ke ba kuluna na bango bakangi bango na ba machette
Tango la police. Sans vidéo on a te botal pe pour nous profiter koyeba banani bazoka ki banani. Te na ko ya place wana. Po ezama ka balokuta bazoloba. Tango to moni la police ne ko epenge. Tika kokosa. Na yebisio lisusu na ye. Tika koza mutema mabe. Oyaka kana etando iki ongape na ye. Obeti lisolo lobi mokolo moko te mokonzi ya mboka kokitaka na este ya Congo. Mokonzi ya mboka akita na este ya Congo, yaka na loboko na kati on a luka ko na ba plateau juna ko mona yo. Première question na ko biso pesa loboko po mokonzi ya mboka beta 4 semaines na este ya Congo. Oyo lobaki ke c'est impossible akita. Lobaka pebo solo. Na marche oyo. Bola ki sabiso ba photo te. Bola ki sabiso ba vidéo. Tomoni moto akweki na moto déjà liboso. Bino boye na ye bolo ba ete ba betier masasi na la police. Bogangi eza na blessure grave. Bola ki sabiso hôpital oyo ba blessure grave baza. Maman journaliste, eza clair. Ba to ana lokola ba comprendre ki baza prêter na maponomi. Ba beta ki lisolo awa muzitu. Ba ko cha mobulu na Congo. Ba bandi ko cha mobulu. Po ben vertise ba yate. Ba bandi ko cha mobulu. Poto ki na maponomité ba na besoin ya consensus. Bango ba lobi lo wana bazomona fierté. To yebisaki bango député li ogangaka trop. Olobaka mingi makasi na TV. Soki oza cirque, oza prêt na maponomi. Yaka to ki na élection. Baza prêté. Makambo ba ko sala oyo. Sitting na biso biso pays de peste to saka sitting. Régie d'information informé kaka. Kasiti na elwa neza nini bango baboyi basimba balwa wana. Na bango na bato ya FCC na bato ya Moïse Katumbi. Bango nyonso ba comprendre ete ba sondage tout na monde entier et beti lisolo. Pona koloba ete sika wa soki tokena maponomi. Tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yemoko azana 75%, 25% ba kokabula. Ndeko Katumbi, ndeko député li, ba o nyonso tout ba koya na présidence. Yango ba comprendre que pour l'instant, moto tout a ko postuler na présidence à Baby Simbongo, chef de l'état ça clair. Alobi il pleut, il neige. Il faut toke na maponomi. Glissement ezati. Soué na bango ezali glissement. Ba ya na kati hémicycle, ba discuter na kati. Bango balobi ba ko wi ndima kasi bazana bosenga bosimba ba loi électorale. Beaucoup likunzi eza clair. Article 64 et bisina ngai molobeli ya peuple na yo ndeko journaliste moto tout a ko penser aya au sommet de l'état na coup d'état totelemela yango to ça na plus de 13 coups d'état na Congo. Ezo bisambo basi. Voix élection, il y a un changement. Pour la voix élection, tu comprends que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au sommet de l'État a ça la différence pour les Kabato Moussousou. 145 territoires. Et pour la mission aussi, les Sanzana Congo. Pour nous demander qu'au tal, on a dit Moussousou, mais on comprendre que Nzala Congo et Zabanzela Mabon de Kabila a tiré les pendant 18 ans de gestion. Au moment on a côté Moussousou, Nzela Moké, Boule Bougana, et ça a 18 ans. Batonga Kayangote. Grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, misala nous a réalisé. Yango na ebisuete. Soki mokonzi ya mboka tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayaka to au sommet de l'État. Congo ici est libre. Félix ça sali espoir on a Congo. Eza na président moko te akosala yango. Augmentation ya carburant d'autres mondial. Nigeria est doublé, France est mati, bipa et mati, mais biso na Congo bakisami 200 francs. Grâce, il y a 3,5, il y a réserve au Tozanango. Grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ce qui a tekaki, il faut tout doubler, tout tripler prix. Tout na bandeko ba tekaka essence 200 francs de médecin. Donc 200 on a quand demandé ça la Tozanga. To uti na maladie à Covid-19 aux émissions 3 ans. Et paralyser l'économie au monde entier. Et permettre de dans le monde entier avancer, biso na Congo. Économie en mboka na biso est extraverdi. Il faut tout importer libanda pour permettre le budget na biso furuka. Pendant maladie ya Covid-19 et handicapé biso. Ceux qui va payer to benga tout puissant. Ba kolela que budget na bango est handicapé. Sika biso RDC to tripler du budget. Et ça grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ba recette na ebisio n'en parlons même pas. Espoir au mokonzi mboka sali na 3 ans na ye et l'équipe 18 ans de gestion. Tous ans na bilan to koyi la peuple congolais. Ya on a promettre ba congolais nyonso il pleure il neige 2023
Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo 75% président élu. Kasi ndenge koloba ete bokoni ya coronavirus ndesala ete ezongisa to esala mbilinga na kati eske yango nde ezangisi sama lukonde lolenge nini ya kosala mosala ebonga na ye te ndeko sama lukonde ezangisi ete po to changer Congo tokobota bato ya sika te soki tomboti bato ya sika fo tozela bebe akolaka donc eza pasi président ya kobongisa Congo po o eye pa koya ekosenga bato ya sika eza pasi Allemand de l'Est pour changer mboka na bango babotaki bato ya sika te kaka bato baza na gestion o atambola kina ndeko Kabila atambola kina Mobutu atambola kina Kabila le père à comprendre que désormais président Congo kombo na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyonso eko changer yaka na ya na osiko place moko comprendre ndeko epenye place moko na okaki alobaki vision ya mokonzi ya mboka et puis alobi susu ba voyage ya tata ekolo mais ba voyage ya tata ekolo na changement total na Congo. C'est vraiment bazomona ote. Congo est outil na zone rouge. Place au crédibilité dans le monde entier ezala quitté. Pays mon côté ko betela lisolo ya Congo ayoka yango. Moto mon côté azana mikili na poto libanda ya Congo a pensé à zonga Congo. Grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bato bakomi ko utaliti na libanda ko zonga Congo. Pour aya un changement total na Congo. Guerre ça a plus de 21 ans. Solution zo makate. Président Mokota a bêté sur la guerre pour ailler, expliquer à côté de mon accord. Tellement comprendre que minier du Marakuna, Falangé du Marakuna, n'a sacrifié Makila va Congolais pour nous Zambongo, n'a s'enrichi à côté. Grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tant au sommet de l'État, tant à jouer Bonga, Vandi pour lancer projet à 100 jours. 100 jours, il y a Pamba. Atali à comprendre que tous les 4 coins à Congo Mboka ici et Beba, Nenga Lobaki, et le Koyiba Ezate, Yaye Kobungisa, Yoka Kobungisa. Tant qu'on a vendu na ebonga 100 jours, à l'obité, beaucoup de Kundia Mboka et Pessin d'Ingisette, et que la chose à l'offrir, à exécuter. 7 millions d'enfants de riz, au Ezaki na famille, Tata Azan à 9 bana, tellement à foutre 100 000 francs, incapable de foutre la 9 bana en frais. Attends, Sarami Balé, Misato Bapemi, Misato, Mine Ibapemi. Grâce à gratuité d'enseignement, à Tiniba Agnon sur 10 qui est là. Ndeko Félix a fouta Nyongo, na famille a député Li, Ndeko Martin Fayulu. A fouta Nyongo, na famille a Ndeko Moïse Katumbi Tchakou. A fouta Nyongo, na famille a Ndeko Tangi Kombo na Nyoa Lobi Mambo militaire. Mpenge, soki Mpenge wana, Kombo na mitizango biete. A fouta pourquoi? Ndeko Mpenge, a sa na capacité te. A sa incapable de kotangi sa famille na bango mobimba. Ndeko Martin Fayulu aza incapable de kotangi sa famille na bango mobimba. Ndeko ndeko nani Lubumbashi okombo ekimaka Moïse aza incapable de kotangi sa famille na bango mobimba. Grâce à exécution ya beaucoup likunzi ya mboka homme Ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asali ne permettre ba famille na bango et survivre. Baba na kati ya famille na bango bazwa bwanya pe mayele. Na place wana ndenge ba kolandanga bo esi ba beteli tata ekolo maboko po balobi ndeko alobi bo solo iyo difficulté wana elongwe na famille na biso 30% ya salaire ya ba fonctionnaire tout emati policier on ndeko epengi alobi ba ezaki ba policier te ezaki ba beret rouge aza fantier pour na monaki beret rouge te na ebité ye forme ne za kala muta renseignement peut-être le quoi za muta renseignement pour za ka politicien te akwa ipo ko identifier que eza ba beret rouge pour aza muta renseignement 30% au Mokonzeboka bakisi na salaire ya soda. Soko ebisi soda Félix Akende régime Kabila ya akobeto masasi usaka bajiwana te. Basaka na muto simba mundu kité. Soko ebisika soda Félix Akende na ebisio yo moko ko comprendre. Et puis changement pas Félix et nini. Garde présidentielle au bazaki simande ko Kabila. Ba garde na ye. Tango Mokonzeboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azue bonga ba ebisi ndeko Kabila désormais toza ba garde ya chef wa koya balongwe sima ndeko Kabila ba esima tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tisikawa toza na ba garde oyo bazaki ensemble na ndeko Kabila baza sima tata ekolo po ba comprendre que désormais garde présidentielle a garde présidentielle ayi ya mototé soda pa ya mototé biso to kosala te lokola Kabila ya tata tango aye au sommet de l'État, après qu'on s'en va corps na Rwandais à respecter à beta bon massage à créer la biso problème à autres tumbana ba soda congolais. Tala degré à mes gestion
ya bato basali yo ye na pouvoir ozu pouvoir na makasi na mandoki olo recruter les mêmes soldats non changer bango otumbi bango okrele biso guerre awa na ba Rwandais eza bato ba gérer ba kabila ba krele biso guerre na ba Rwandais accord na ba Rwandais ba respecter tende saliki ba tumba biso tata ekolo na vision na ye webi place amemi biso aye na biso na COP 26 réchauffement climatique place au RDC ata mokonzi moko ta amema biso kuna grâce à diplomatie na ye tango babengaka ye meilleur stratège du monde pour ba comprendre ete azane loko na mesa akopesa COP 26 totikala koya te place to kobeta masolo ya réchauffement climatique toyaka te Gabon to Afrique d'ici abande kokende lelo na gestion Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo toye Tunaf Bazaiba a expliqué yo G20 place aux 20 pays du monde et vandi et décidé l'olengeni ni monde entier kotambola pays na biso etika kokende te tozaki le seul pays Afrique au tokendaki drapeau RDC et pépi place 19 drapeaux différents ya monde entier ça grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo avion présidentiel et kangama na Espagne depuis 2007 mokonzi ya mboka avion na 2021 suite ya ba dette intérieure asilisi ba dette toujours zaki na kabila lobaki asisi ba nyongo nyonso asisi la biso na kati ya programme netango lobaki et puis ba nyongo na sisi était moto akotisi yango moto a géré pendant 18 ans mais gestion de Kabila avion présidentiel en Espagne Sony bozane loko bokoloba te ndeko mpenge soki mpenge yaka siko na classe na speaker yo peuple congolais boyoka ngai ndeko epenge député liné akumisaka asala marche ya 14 personnes action changu pozaki marche te action changu alongwe na bato na changu akomi na poma tete pour asala marche lokola la police yo to hérité pendant 18 ans de gestion baza mo na ki professionnel te ba meki ko lengisa ye ba simba ki paye te ba toboli pine na ye kondo Etienne Tshisekedi wa mulumba de res mémoire na marche ndeko Kabila atobole ba pine ba tutie na tracteur eloko ya salaki akiti na mutuka loboko likolo sinya victoire biso nyonso peuple to adiraki mais yoka eloko député li ya sala après ko tobola pine azo déclaré pine ezaka $20 on déclara pine à bosani était 14 personnes au balanda qui est bataki ba vina bango à danger pour à continuer marche à la 14 personnes était aza moto ba benga député li atiki 14 personnes a que déclaré pine à $20 et puis pas nani et pas général Kasongo général PAED a sombelier pine ba sombelier na 20 ba PC kit n'échanger a comme la 20 a bosani 14 personnes moto bozo kanisa faya au devant na Congo alobela kabato na bisibino bato ya jara bongo soki aye na Congo akobuma mboka po pambate tala ndenge abinaka likola etandoike aza crédible te avant ya meeting il faut acha kwiti po to monaki ye komela 20 donc tango aya ko sala meeting azaka déjà na kwiti aza na comportement lokola ndeko Léon Lembalemba aza na comportement lokola ndeko Mike Mukebai oazo senga ete régime oyo elongwa régime asikaya ndeko Léon Lembalemba après ko kata coalition FCC cash obina kidiaba ba vidéo ezali soki tembela ko senga ba vidéo obina kidiaba réalisateur so vidéo ane ezali tielangango abina kidiaba likolo hémicycle soki ezali tielanga vidéo wana okomona ete ndeko Léon Lembalemba abina kidiaba alobi tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza mwana ya mboka lokola ye odesi ya osome ya l'état solution ezozwama ndenge moko pe na yo ndeko Mike Mukebai mais il faut comprendre ndenge professeur Mbata Zuzio ya Mayele azoloba ete article 220 où eza verrouillé eza déverrouillé mandat ya président elongwa de 5 ans et comme 7 ans pour ndeko Lambert Mbende pe azaki clair na ba projet mokonzi ya mboka aza na yango gestion na yo leza 10 ans il faut ezala 14 ans yango pe biso to sengi to proposer pe loi moko ekoya
ba député nyonso ba melaka ba gene oya kwiti lokola ndeko Molière oya kwiti lokola Mike Mukebai bayaka na hémicycle te popa mbate na 2023 ata devoir Mike Mukebai na ndeko lemba bokozwa yango te po kwiti mutu esala kabino omona kate soki boloba tala ndenge botokaka et puis elobeli ya kwiti botikaka gene tango ozwa na hémicycle oza moto yo peuple a kotala peuple a voté a pesi au voix pour que nous kobundela ye tikaka agene comme Sarabino mi balé les mbalé ma Mike Mukebai biloba loba Félix Aneloko a coupé ça ba congolais tango boko senga ndeko Kabila azunga kasalobi bokese nezali tango Kabila zalaki biloko ezaki pe na talo te tango Kabila ke biloko ekomo mata abina ngonga Tshisekedi ndango yango ya zo préféré Kabila na bete oli solo moko ndeko na ngai les deux personnes wana ndeko Molière na Mike Mukebai bakende na famille ya Rossi Timanga aussi akufa babeta lisolo te ndeko Kabila azonga bakende na famille ya Thérèse Kapangala o batumba la permanence na biso babeta lisolo te ndeko Kabila azonga bakende na famille ya Bukebu Kasa babeta lisolo te ndeko Kabila azonga soki bakobima bien bango mibale wana et puis et en plus ndeko Kabila abomi Congo Fitier asali égal entreprise ya maman Olive Mwasi na ye Congo Hold Up te na lokoto en français misongo bien Congo Kimoyibi ou soit ndenge nini bayibaka mbongo ya Congo Hold Up ezaki clair BGF Bank andimi égal entreprise ya maman Olive et yibaka mbongo ya ba congolais égal wa basali na mbongo na biso bayiba égal balobi ezaki bango te me bango bandimi ka kozongisa boni nga na yibi kanyaka te na ndima kozongisa na koyala ba preuve ko l'accepter na tonga yango te BGF Bank ezawana toke na BGF Bank yo ka isi po dossier yango baluka kozongisa kanyaka ndenga maele toke na BGF Bank tolo ba vérité mususu BGF Bank ya lobaki bango te kasi ya ndimi nde kozongisa égal kaka wana avantage de tout à Congo égal les amis entreprise privée à moto et kendaka na Namibie ministre de l'économie a dégoûté a yebisi biso la vérité et son ma carton un peu dit $4 na Namibie ah bateka kango ba 70 $70 tala degré ya kimutema mabe ya mes gestion ya bateau ba gérer pendant 18 ans mes gestion bazo singa batabongo bazonga na Congo pomboka eli moto ekende wa babomi mama yemo yo ngana yo to banda ko tuna mama journaliste obo ta mama tenga na bobila ebongo yo mama yemo babomi yango ba créer HJ po biso ba bola to kota te na HJ a libéraliser assurance a créer entreprise privée na ye aussi pour aboma biso ba congolais suite ya makambo ya Carabien Osprey famille Kabila ezana kati économie à Congo soko monnaie digné soko zo trembler grâce à Félix basimbi économie famille Kabila bakotaki na makambo nyonso okomona papa député maman député mwana député nani gouverneur donc au senti na famille moko gestion à Congo faut tikela bango na ebisio bandeko wana ba gérer Congo mabe na ndenge ya kosakana te baza parmi bato yo soki batikala kitile na Congo mboka isi ekufa babomi zo national yo ebizote kasi asali pe mususu ya munene alobi asala izana kasi ya makambo ya sale s'il vous plaît ndeko journaliste zoana ko permettre Congo efuluka zoana ko permettre ngakati pesa ba congolais te kingakati za entreprise privée ya ndeko Kabila yo bénéficiera na kingati kati Fikin aboma Fikin yango wana déjà market ni ebima benga ngoni market yango esi ebimi bazo tonga yango mama emo o babomela biso batongi nini HJ o ngana okokota te pona yimo bola bango batambongo mama emo yango wana bazo tonga HJ na pe ba Congo ezaka pe actionnaire nango te papa Kabila za ba biloko nyonso ya Congo na ko ebisa bato wana basaki mitema mabe baki ko bomisa te baki ko bomande mboka chef de l'état zaki clair alobi Congo esi ekufa eloko koyiba na Congo ezate mais ngana eko bumisa soko kiti na biso na matete route ya city train
et que si tu as un côté signature na to ça to sinale bandeko to sala ki élément on a tout ça qui sur terrain na matete to sali nzela on esali ba 10 à 15 à 12 ans on nzela sala makate banda kabila zaki na pouvoir to kitaki pona ko lakisa bino tant to loba a ezalaka pona charger kabila te parce que ça kabino ba vérité to sali plateau moko na kati ya chantier o ba sala balabala wana balobi balabala wana mobuta bande ko lekango mingi kasi balabala lanso otali yango omona sikeza kitoko kasi lokwa ba volonté kindoke kota biso ba congolais biso moko ina mboka na biso moko toko kosala na nzela moko ya grave te pona kaka ba population ba se retrouver ata na banzela pamba soki ke ba compagnie ya ba congolais bo pesi na ba paya mais ata banzela na bango ba kokai ko privé biso yango te kasi lelo to kitaki peda sur terrain pona olaksa bo tala ngo na banza ta lobby jansi aromeka kolambela biso yango po ete bomona ndenge nini ngana tozaki sur terrain na nzela wana de kotokoba donc yango na émission nzela wana ibeti plus de 18 ans depuis ba na gestion ya mboka ezaka mabe nzela wana siri ya tata ekolo mobutu abandaka koleka nzela wana mais depuis ba na gestion zaki nzela soko ye na signature ona kotangela o signature meuble wana ezaki hotel ya kitoko ya matete soko uti na mikina poto libanda okoya matete o to benga kabajika baba ndai ko préférer ngomona kotala tera ki na signature mais lelo na ko ebiso suite ya nzela signature komati ya ba 6000 francs koma lokola ba hotel o to komona nzela po nzela ebe bakilo bato wana bayaki pona ko bebisa gestion ya Congo batata responsable bajiko bande ko uta poto bakima signature grâce ya nzela ba maison louer za nzinga wana bakangaki ba commission ba studio bato bavanda na kati grâce ya nzela mais sika na robeto lisolo soko koti wana je crois yo zaki sur place okomona pena to kotambola biso zaki to kokita mabulu to komata nzela ezate mwana moto kutu wana boko bambana ngomba fo webisa bato ngombe koma ekune zaki ya ebotama bongo te kasi ngomba bosoto ya salite ya kimbuta tika suite ya tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde ba réaliser banzela wana na yebishi yo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azolatisa Congo ilamba esika a réalisé déjà projet à 100 jours tout le monde a découvrir Miyibi en premier na Congo arrestation bilo bozolo eza Miyibi takutu yo koti esika mwa malamu penza boko loboza Miyibi kaso bindi ko vital caméra yembango pa matema solo eko sala ma ya dialogue bandi ko fayolo na bandi ko perdre ba ko senga ba lobi caméra nda ko zala premier ministre et ba lobi justice asa azokata dali kambu na ye ayebi likambu te fake news en premier na Congo to comprendre que l'IRCAP ya chef de l'état à Moïbi procès 100 jours là ici chef de l'état a écrit un libanda lobby mokonza sala ka copte so mokonza mo sala cop ndenge bato ba gérer pendant 18 ans mais je so ba saki cop mboka ekokufa même oza mwana mai na ngato tangana yo soko yibi tu vas en prison tout mona ki yango grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na état de droit inango pasteur o ate ya ka bible na lipeka to banga ka eto biete o aza 3 fois 5 auta planète mars akita au PCG gestion et ministère il y a transport il y a sport de découvrir que aza moyibi ya audit IGF faut ezaki simple instrument IGF était sérieux mokonzi mboka sérieux mokonzi mboka te bato ba gérer 18 ans mais gestion ezalaki mais ezaki simple instrument Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesi yango valeur Congo changement yé nana obi changement yé na ebisi changement oyibi na 12h 13h audit yé traçabilité financière bazala besoin nango soki ezate 14h peuple congolais biété il y a eu détournement dans notre pays Félix a eu un changement yo ebisanga ki wana eza changement te po Congo ya kala moto akoza saki a committee na banque place au mbongo ebimaka a charger mbongo ya l'état a kolia ndenge ya lingi na gestion Félix koyiba mbongo na Congo epesi ekomi pasi yango e permettre biso to triple budget ya mboka ndeko kasi tokoki koyeba tina penza ya masolo ya Antoine Tshilombo Tshisekedi akembe kokota na lisanga o ya bandeko na ye o bazaka na pembeni zinga ekolo Congo kasi est-ce que tina nango ekozala nini kopesa biso penza solution autozera mikolo nyonso mpona mambo etali penza bokengi ya este très bien bato mosusu balobi mokonzi ya mboka akosangana na ekili ya bangunya te alobi akosanga po ateka ekolo eza moko te chef de l'état aza meilleur
stratège du monde. Ngate moto na lobby, ba bexi, ba différent ni ebeti li solo. Ba différent magazine ma kasi ebeti li solo. Ba lobby aza meilleur stratège du monde. Stratège du monde de uti wapi. Avant na question na maman, na kimité. Na peso espoir awa même biso na G20, a même biso na COP 26, à longo du Congo na misère assisi ba dette intérieure nyonso. On est comme un peu sous confusion pour battre Kabila Loba qui a sisaki à côté si crédibilité na Congo. Nana Loba Kabila Loba ah to zuili avion présidentiel na Espagne toye na ngwa pour na makambo nyongo to zuili yango ye 15 parcelles ya miba banda ba longo gestion 15 parcelles ya miba ezalika gérer na bata Kabila to longo li to zuili même pas une semaine na Gombe 15 parcelles ya miba ah ndeko na ngai to zuili avion na Espagne to futi d'identité crédibilité au Congo est comme yango tata ekolo mutapesi yango tellement za meilleur stratège du monde yango à comprendre biso toza pays où eza francophone Gabon Uganda baza ba pays eza anglophone chef de l'état comprendre ete nzinga na biso place au koko so utaka eza ba pays anglophone yango ye pa ya adhésion na ye place au ba pays anglophone eza pour guerre bunda makala buzoba Ozaka bavanti ya moto moko asalaka COP na Congo pour azwa mbongo abu pia esila tango mokonzi ya mboka aki adhésion ndeko Kagame aye mbangu na Brazza place au pays pays francophone lokola biso a souffrir na litoyi ayebisa baloba mokonzi ya mboka te de chef de l'état ça qui clair mokonzi akota COP te toke sommet ya libanda na Kenya poto trancher to silisa négociation ba groupe armé mokonzi ya mboka beti liboko na mesa bou abi na lobby sikawa moto akozwa décision na Congo azate le seul décider na Congo kombo na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o alinga lo babo mokonzi ya mboka lobby autant oza eloko koloba te c'est moi qui va décider asa clair ba petit groupe armé tout na boto abasangani Paul Kagame Kimi atini représentant pour comprendre que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo guerre avancer bunda makala est azo silisa yango sikawa solution ezozwama adhésion wana yeli biso solution tata ekola zaki clair na lobby akomona kate makila ba congolais tanga na est il faut akata hémorragie azaki be clair na lobby manda na ya liboso soki guerre ya est silité eza échec yango alingi na quelque temps awa to bunda guerre ko bunda mandenge nini na bisio tata ekola en tout cas merci soki yote Congo esi elimwa guerre ko bunda mandenge nini mupanzi ya Uganda ba bloquer Mupanzi tu a pays anglophone au bande ko permettre ceux qui attaquer RDC ba kimba koti na kati ba bloquer kaka yende Kagame akofongola retour ezongi na kai tata ekola ina différence ni avant to kende na guerre wana négociation to ko sala kwa Kabila le père asala kati bitumba na Brazza ranking par erreur et traverser na RDC y pas match à tirer tête biso to ba dictateur tata ekolo akanga na ba na niveau diplomatie aza meilleur stratège du monde eza ki tchale loté eza solo na ebisio place wana sikasika Paul Kagame azwe baté alelima kasi pour comprendre que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza militaire té ndeni azo comprendre que kopesa makana Congo ndeni azo comprendre té ndeko Kagame aza impliqué na guerre ya est mboka na biso un peu de temps bande kwa est wana bakuseka makasi bakoyebisa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tikala bongo na yebisio lisusu bande ko ba gérer pendant 18 ans de gestion po basilisa kuluna otozaki na yo ensemble au mona kipe lolenge matete brila kana kuluna po basilisa kuluna webisu nini na bango ba proposaki basali opération likofi ba tirer ba congolais à bout portant ba tanisaka makila ya congolais ka okwe okufi na yebi bandeko yo na matete kako ya biso bazwaye bakenda na ye alimwa tango mokonzi ya mboka lancer kanya makasisi bandeko bake kuna baye na matete ba recruter bakulu na ebele batie bango na terrain ba mama kolela balobia esili o ezaka ka opération di kofide oh ba mama sala ki erreur pour maman et moko éducation ya mwana kokité papa pe akokité mais mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki na kokoka éducation ya ba congolais ndenge ndeko Kabila abeta lisolo akoka ko changer ba congolais te tata école ici a changer ba kuluna bakikanya makasisi un peu d'état toka ba kiyokola musala ba koma ba mécanicien ba maçonnerie
bayokola misala ya kosala masango un peu d'état toka bakomi baja ya l'état na 30% o babakisi ya baja ya l'état na bakulu na bazwi mama moko tozali pembeni wana mwana na ya kuluna wazaka inutile na société lelo akomi utile atindeli kaniaka deux fois kuluna akobenga mama lobi mama na tieli yo mbongo récupérer yango mama lobi tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kepa ina na mama na eloko yo lobi mwana azaki muta machete okoki ko adresser yete eloko ni okoloba tata ekolo lobi tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na pouvoir il faut à 144 ans de pouvoir renouvelable une fois. Bande koto komi na suka ndeko Sardou pesa numéro de téléphone peut to kata président Ndondo Sardou président du parlement de Kinshasa kuma tete nazo kitape wana siko spécial rang ezo sala mawana ba caméra bazana déjà belé yo muto za musika ka mbangu na okita wana sika président Ndondo Sardou président du parlement de Kinshasa kuma tete plus 243 89 67 46 727 plus 243 89 67 46 727 peuple congolais zala derrière Félix Congo ils ont changé. Amoni to suki hapo tukota ndobi. Messieurs dames, tango koki.